Tofungoli sikoyo dossier ya rentrée scolaire pona koloba ke ba reporter ya le journal le plus suivi de la République démocratique du Congo batambola ki na quelques écoles ya ba district lokola Funana Lukunga pona kota la effectivité ya rentrée scolaire 2012-2013. Ibrahim Ndokua, GC Dizombele, reportage. 3 septembre 2012, Tongo et Tani, Kaka Ndenge, ministre EPSP à Lubaki, rentrée scolaire et singla qui est salama mokolo et lelo, et salami pendenge et salaka kaka. Biso lingala facile to kitaki awa kote à Lukunga, mingi penza kote à cité des anciens combattants, et si karapi, to kouti nanzela bana bazali kokene classe me, ya moko moko ya kouluka, bazali mingi te, ndenge et salama na ba rentrée moussousou. Ya kole kaka, to leka ki pe liboso ya lise oyo, bana bazali pe kaka ya kokonte, e bongo lèr to koni kote à Gombe, mingi penza la Fatima, awa ne to kouti koutou, directeur de discipline, azali deja kope sa ba ordo, pamba te réussite ya mwana, e banakade mukolo ya liboso, azali kola kisane ti mwana oyo talanenga akoutremana e, onzima teke mwana ekol primaire, nzo kande awa esenge libo ete, bana bazali deja kokota na ba klas, prefe ye mokope deja pesi ba line de conduite, tala na ba salle de klas ba koti, kure bandi kope sa ma, tolongwe kote ya Lukunga tangu tozala ki na funa, kuna pe kamera elinga la facile e kota ki lokola na ite sengiringiri, complexe scolaire francophone, collège Saint-Bruno, awa kutu, mwana zala ki kaka moko, lokola esengeli kotengi sa mwana, ideologie zali ke bala batanga professeur, atangi si mwana moko, kukamwa oyo penza elekele ki biso makasi. Awa pe na complexe scolaire francophone, madame deja na bana kontak ndenge zala kakaka, ebongo tangu tokoma ki awa, na lise motema mpiko, bo yebi be ekol katolik bango kutu baratarate mukolo ali boso keba interrompe so revisa kite zero de jo bandi masolo mabe. Kutu tokuti pe retrouva ye sengwe rosangana te bana babandi klasi kitoko. Awa pe na komini ya ngiringiri mingi penza na lise movenda tokota ki tina kati ya basal de klasi ba profesor mingi basi bakomi kopesa kur. Pe bana msusu bazali na bango ko revoir ba note na bango po bango deja esengeli esukwa maka. Tozonga kote ya bumbu kaka na district ya Funa tokuti awa pe lisusu collège Christ Roi awa ndepe kour esi ebandi kopesama lokola bango bazali large batiki pe tangu na baparan nyonso oyo bazwaki retard baya na bango kokomisa bana mpo nyonso babongisi kitoko bainstallation malamu bakiti bakomboli ekole nyonso kitoko mpo bana baserecree malamu. Ndimela ngai ndeko moboti rentrée scolaire mokolo ya liboso ezalaka très important mpona mwana mpo azwaka deja elan. Yo pe mwana oyo uniforme akala pardon de ko kiende kaka po mutunde bongye sala tenu elobi nango eloko te. Ba professeur baza deja pre po na koya bambana kasi po na mukolo ya liboso constat osali ezali nanu très timide ba kote ya Lukunga pe ba kote ya Funa. Nzoka nde po na oyo bakondi balobaki esalami nanu po rentrée scolaire yango deje bandi. Bonne chance na bino ba eleve. Eyo kani!